Bonjour, bonjour Bwende TV, bonjour Nabaladinho sur Bwende TV. Melora Banza Mwasi ya Mounen Kande Balorake. Melora Banza Mwasi au Apesaka Elengi partout. Melora Banza Yoye Apesaka Ndakunaye Elengi. Apesaka Chéri Naye Elengi. Apesaka Chéri Elengi. Apesaka Pe Bananaye Elengi. Apesaka Elengi partout. Nababilo Nenyo sur Melora Banza Apesaka Elengi. Le lot vraiment raison au Melora Banza a mimé biso le long na plateau Naye. Plateau na ya pouf na ya marron de le banza aye vraiment on se regarde biso mais le banza ko so na biso ne ko so la mingi na bande ko na basi biso ne ko za ka ba mama biso ne to ebi douleur ya 9 mois biso ne ba mama to ebi ba caprice mingi ya bana ko ba papa vraiment ba za ka na tenter papa ba bima tango ba ke musala mingi en Afrique les abisso maman tout kana na bana tebi bakapesa bana nayebi ke fiston balabos alingaka fufu ekota mbumate abigalinga mo spaghetti litera linga naye misuni ateza nango ya ba vivre fait mais ezaka misuni linga ne legimte nayebi pose mwana moko nayebi caprice ya mwana moko. En tout cas, les cambo oyonga na ye nango lelo eza mingi na système oyo bota libanda comme mabana ndako. Mingi ba papa mutu bazaka na biloko wana bobalani na mama et que libanda le muso avant au botel déjà bana au botel bana le soni ba limisa tout pe moko mama pele muso botel ki bana e kotoyo aina e pela ndako mais et pas ba maman ezaka problème te biso ba maman ceux qui oyena ba na ndako eza problème te betinga boyelo na bali na kina bikela nga isika libala ono balela to na mimi fisto na nga eza problème te mais eux que ceux qui mobali na nga kaka la foudre to mobali na nga li ya to ngonga ayena mona na kati libala na koma kokoze ba problème au mwana wana azandoki ou bien mwana wana aza ekindumba ou bien mwana wana aza moyibi mingi biso ni ba maman to memaka vraiment makambo wana na kati ya banda ko na biso ya mabala pour maltraiter bana ni bana biso. En tout cas vraiment nga na sa contre yango muto sa son la vie aye bana raté encore bota oboti bana na yo moko ba salisio te mais moi na banda asalisio on est banda salisio. En tout cas ba maman to za mité maminene to za la vraiment mité maminene côté wana to linga bana nyonso ndenge moko. Donc mwana oyo abotamina mama oyo to abotamina mama mususu boye soki yo sangisi bango na yo isika moko pesi bango éducation moko. En tout cas différence ezala te bato boza pembeni kutu bondima te soko bokoli bango vraiment na bolingo nyonso. En tout cas bato bondima te ke bana na babotama pa mama mususu bana na babotama pa songolo pa kala. En tout cas vraiment bato bondima te ko éducation eza oyo nde ozopesa bango bande konanga basi to meka pour changer to zwa vraiment monter mawana ya bo mama ndenge peka yo monaki 9 mois passe ya 9 mois na libongo ya semi oyo memaki ya semi biseni ya préfina c'est ma préfina to semi ya Wilfred kaka ndenge yo memaki yango yo memaki semi ya prince ya Plantina ndenge mo peka ka ba memaki semi ya Abigail Inga. Donc to ça na kité wana minene ya ko supporter bana ya baninga donc to comme ça bon lokola bana biso ko basaka bana biso makila se batali makila oiza et pas ya Abigail même makila pe eza et pas ya fiston baza moko. Donc to tika esprit ya kokabola bana go côté na bango bana go pe côté na bango. Donc eza ki to côté ba maman vraiment toujours conscience que moi na on a monté qui peut se samate ou ya mlinga pe qui peut se sanga lakini mimi lisusu kota ba papa nazongi mukie kota ba papa. En tout cas na éviter les ensemble asala mokili chef ya ndaku chef ya mokili nzambe ya pesa ka charge wana epa ya Adam apesa vraiment charge wana epa Adam mutu azala maître nyonso. Papa aza chef ya famille papa jamais opose à la sous-domination ya mwasi soko bote bana no pembeni to pela mozaki na mama autre chef bana yaka na bana
bana wana ata bovanda na bezwa penza ta weekend moko ozwaka bana na oyaka na bango osangisaka bango na bana na yo ensemble na bana oyo ndako ensemble de façon que baza na même moral pas mesana dès que yo zotika bango otiki bango koto yo o koto côté ne o koto côté na ye en tout cas vraiment bolingo ekolaté entre bana au moins si na ngalo baki soki bana kaka banoki kosangana akotika bana ndako wana ngana ye ekozala problème papa wapiki mobali na yo wapiki mobali na yo en tout cas papa bozala sage papa vraiment bozala mayele boyeba ndeni boki kogere bandako na bino et ça te que melora alekisi mayele to peni en tout cas naza victime ya makambo wana naza victime vraiment ya makambo wana moyena memela bino ango ya détail te naza victime nango en tout cas nalingi vraiment bapapa bozwa conscience bamama bozwa conscience bana nyonso baza na égalité bana nyonso baza ndenge moko bana ya mobali to bana ya mwasi baza kaka bana ya mama moko to papa moko soki bosangisi bango esalaka bien ezala bien makasi wana conseil na ngena pesa mingi na bandeko na mabasi en tout cas boyamba bana ya nakati ya bandako na bino boyamba bana ya mibali na bino bomona bozala bomemia mpe bénédiction na kati ya ndako yo soki ozoboya bana baninga ozomaltraite bango ozofaire souffrir bango yebaki bana na yo botikala kaka bongo naza nzambe te mais onéglige bana mosusu olobi ke bana avenir tobengi bango bana makangu obengi bango bana basanga ntina mais oyebi lobi te lobi ezala ya nzambe epa nzambe bana nyonso bazalaka ndenge moko ezala na leta na biso leta bana nyonso baza ndenge moko soki bakonte mama te me bakonte bana donc tozala vraiment na bolingo ata bolingo ya bomoto omonaki mabezo olingi ya besenga saint esprit ekamba yo saint esprit esosolisa yo nalingi bino mingi bandeko nanga boza partout sekele jema babi sekele jema mobali ya Karine merci ya sekele napesi ye vraiment bambote ebele esika baza na Londres napesi bambote nanga ebele na RDC artiste wana papa moko malamu napesi bambote nanga ebele apesi bambote nanga ebele na Petro Sukami bambote ebele vraiment mpona ye Maxi l'écran donc Manix l'écran napesi ye bambote ebele nalingi ye mingi nalingi bino vraiment mingi kozalanga kaka mpona ngai napesi bambote nanga ebele na bafani nanga nyonso oyo baleka melora banza mwasi ya monene mwasi oyo apesaka vraiment eleki partout melora banza ka ndenge apesaka elengi melora banza ayakala mpona koconseiller nayakala mpona koconseiller bamama mama sala boye mama leka boye yango kaka namemeli bino mpe likambo oyo donc tolinga bana nyonso ndenge moko tosangisa bana ezala mama obotaki ailleurs oye na bana wana papa pa botaki ailleurs aye na bana wana tosangisa bango topesa bango éducation na biso tolakisa bango comment bakoki kopartage comment bakoki kozala ene eza mosika na bango jalousie eza mosika na bango wana nde récite nyonso wana boyebika bana baza avenir na biso ya lobi bana baza wana vraiment lelo soki olembi okomi mokolo bana moto kozwa relève bozala wana approché bosabona na sivement na Gonde TV na Gonde TV bozala jamais dessus bobaduzwaka baconseil ya ngana moko melora banza na plateau na ngana ozalaka nga moko soki invita monani tosala bino sinka ndenge ezalaka mais natiki bino bozala bien na mabota na bino nyonso